Moto abombami aleki yo na mayele. Wato ye na Congo fula fula nde makambo. Abonnez-vous massivement na kati ya Congo fula fula. Soki bomoni nga na mati likolo awa, boluka nga esika mosusu te. Nalobi malamu, boluka nga esika mosusu te. Malade, bo comprendre nga, mais leo naye naleka mpona expliquer no Grâce, Grâce liyanga te, Grâce soki mbisi, Grâce mbisi ya mbongo o mbisi ya mboto moko toyeba pe te, mpo mboto moko mpe azala mpe lokola yo te. Donc nandimi te mboto moko ozala lokola yo, Grâce ya libolo monene. Donc ba libolo monene, il faut ba libolo monene. Donc soki yo ozwi intime osokola libolo na yo te, libolo no ezalaka solo na vie. Yango fona bano lelo vraiment fona expliquer moi Grâce esali mpe kaka bino Facebook na nga eyisala vraiment te, bami na nga bomona nga ti. Donc bo comprendre, naa na salle de bain, naa na salle de bain. Mwasi so aza propre, bayebaka deux choses mibale, donc soit cuisine na yo, soit salle de bain. Non, donc so cuisine na salle de bain eza propre, seke oza mwasi propre. Ah. Yo Grâce, ya quelques jours ovandi obandi ofinga papa Hervé Ferre Gola. Grâce, osutuki kofinga siko ba leader na ane nini? Yo Grâce, osutuki kofinga ba leader na ane nini? Ba solide mobimba esilala yo, esiba yo bango nyonso, nalongoli mutu te. Vie na nga fils Kelele, vraiment désolé. Bera de Prince Ezamunda, désolé. Ya Dada Ngwabana, désolé. Bino nyonso tu nalongoli ma bino na ba solide mobimba. Balala yo fille ya Paris ya libolo monene, bana babanda osibo na Paris. Bino ba fille ya Paris oyo botambola na Grâce, boyebi Grâce aza daya na besoin ya nzoto à part kolale. Bon, na bino bato botambola na ye, eloko nini na Paris bosalaka? Oyo bino bato botambola na Grâce, bozaka na mosika, bokanga bato bafoto sec. Grâce efiene alati bien te. Grâce yo olati bien, Grâce yo oleki ye, Grâce yo kosomba lupango na poto. Mpo tokenda na ngambo mo ba brésilienne, mpo na mwa moitié portugaise, moitié brésilienne. Donc mona mélange ya bon nde natuno. Grâce, yo vraiment na poto yo kosomba pavillon. Ah! Bato ku batambola na yo, ekiri na bino nyonso, moto asomba kutu pavillon na poto aza te, ni na Bondi, ni na Bobini, ni na Saint Denis. Bongo yo Grâce, na kindumba nini oyo osali ya 50 ans bien ya 30, osomba pavillon na poto, Tu sais pavillon ça coûte combien par rapport à baarrondissement? Bon, totia na baarrondissement ndeti oyo eza moins bien, na badépartement oyo eza neti un peu bas. Tu sais ça coûte combien? Wa liboma, wa liboma yo na bato batinda bayebisa ko makambo wana. Oza liboma Grâce, obela liboma. Namoni oza malade Grâce. Omoni libolo, olobaki ke osokola yango intime ta yango, nasombeli basavon osokola libolo te, me mapeka na nzoto na masoko na yo. Ocomprendre? Liquide gel oyo intime okendaki kosomba mpo osokola na se na yo, yango wana soki ya mokie esilaki, mpe soki ezalaki na kati, mpo niveau memelaki yango, na ndimi te ke kozala na kati. Donc vi na yo, libolo na yo, fo sokola yango kaka na gel intime, mpo eza solo na kati. Mpo mwasi oyo vraiment baza basaleli na ndenge ya bomoto na se na biso, ekota kaka mobali na mosapo osokoli. Okozala oza na basavon oyo okoki kosukola na mipanzi, ne fiske ekota na kati te, mpo ebebi biso na se te. Na se na biso basalela mai ya pio. Oyoki Grâce? Ebembe na yo tia pasi, banduku ebeta yo deja awa. Yo moko kutu tala, tombola no makolo, nolakisa vraiment awa otomboli. Ntango ovanda kolakisi sexy na yo, Grâce, folakisa biso mpe na se na yo, folakisa biso na se no. Grâce, savon okumisela ya liquide okende kosomba, nga mama nasokola nango yango, mpo biso boto bamétis mo bapeau eza fragile. Il faut mwasi ya un moment, après 2 mois, 3 mois, juste osala baasala ndenge. Grâce, eza na bajour mosusu osokipe kaka na biloko oyo ya yo moko ya maquillage, mpo nga se maquillage vraiment trop te. Bon, naa na barouge, naa na bavernis, naa na tout. Eza ya un moment osokipe kaka te nga direct, bocomprendre. Ya un moment oza kaka ne fiske na okosomba kaka lingerie na ngai, basous-vêtement, baslip, baculotte, basoutien na ngai, babiloko na ngai ya toilette, babiloko oyo ya mwasi. Eza na journée basalaka kaka eza uniquement mpona bongo. Okosala bacourse journée moko bongo, eya bajour mosusu osali bacourse mpona bilamba no bilamba na olata, eya bajour mosusu osali bacourse mpona baproduit ya kolongola batache na bilamba, eza na basavon fo somba, efo somba biloko ya toilette, ya ménage. Mwasi azalaka bongo. Grâce yo fi asalite ya mpoka lisoko solo, imbécile, ebembe no yo liboma te, liboma ozanga tai, oyebanaka tai te, oza boye twin ebembe noki fi asalite. Grâce omoni basavon na ye, yo nasalela yango na ndako mpona mwana, mpona nga, mpona baposo po tozala mpona besoin po yango tosalela yango. Omoni yango, yo vraiment mpo yo ozwa yango nyonso, omika libolo na yo na lisoko na yo na mapeka na yo oyo eza na bambuma minene, mpo namoni bambuma wana oza na problème ebele na wana. Leo na bano explique détail détail mpo oyeba ndenge osalelaka, mpo mwasi fo ozala propre. Kasi oza sali, tozanga même caleçon, yo imbécile fi oyo ayebi même kosomba ata caleçon ya prix te. Oyo bokosomba ata oke ma bobika lelo uniquement nayaka na 100 € be 50 € be 200 € uniquement, nasomaka basous-vêtement nanga, basilipi nanga, oza nango même pas, imbécile fi ya salité. Mo basavon na elio yango oyo ya kozonika libolo na wana, mapeka no ya solo eza bambuma ebele oki. Et deux, Grâce, omona poto mwasi asalelaka crème épilatoire. Yo zoba Grâce, mona poto mwasi asalela crème épilatoire. Oyebi pourquoi mwasi asalela crème épilatoire? Okozwa bic Gillette osalela te, okobima bambuma, bainfection yango esali yo, soit okozwa mpe tondeuse, osalela tondeuse te. Bato mosusu bazala fragile na bacrème épilatoire, basala nini? Ochange neti nga nazala fragile, nazala na mwa oyo so nasilisi crème épilatoire, omona nasalela yango, emoni eboyi, ebandi obimisanga bambuma na au moins nake na pharmacie, nasombi crème épilatoire na nga, nake naponi su marque mosusu na deux marques. Yo Grâce ebembe no nyama, Grâce la pauvre, nasombi deux marques ya crème épilatoire. Oyoka, Grâce la pauvre, mwasi ya wili etoka, ebembe ya wili etoka, ya wili etoka, moto apasi. Oyoki, ya wili etoko te, mais ya wili etoka. Grâce, mwasi azwaka crème mibale. Oza sali, ça dépend, po eza bacorps mosusu okomeka oyo esimbi te, biso bambuma. Okei ozwi oyo na pharmacie, eza nango, okoki mpe na Monoprix, ezali partout. Soki okende ba à part ba Leader, soki Leader, soki dia banini wana eza te, mais soki okende baMonoprix, magasin mosusu oyo omona bacrème épilatoire. Ebembe no oyoki tuta ya wili etoka, yebisa ye asolela mongo crème épilatoire. Ochangeaka kosalela tu tondeuse te na vie na yo. Ozwi tondeuse ou bien ozwi bic Gillette, obandi kokata mapeka na yo, bambuma ebimi yo ya saleté, mapeka ngo saleté, motoki saleté, dégueulasse. Ntango olakisa bai mbala boye, foka soni. Grâce, Grâce, foka soni. Grâce, yo somba lo ndako na poto, vraiment ovandi bona nasomi ndako na poto, mama nazala fière. Imbécile fe liboma ebanda medi, oza succès, ozola osalela yango eloko te. Mobali akatela voiture na chasse te, mobali asombela voiture te. Mibali obima na bango bakaida, mibali obima na bango ya Paris, mibali olalaka na bango basoli balala yo kote. Fally kutu koloba te, mpo Fally kutu alingaka na ye su te. Yo kasi nde osali boye nde Fally osani ozwa yo. Grâce azwa yo, luka obota, luka na ose organise na vie. Ya moment naseki ndumba trop, ya moment nasali bêtise trop, ya moment fo na traite na nzoto nanga, corps nanga, mpo nazwa sikoyo nabota sikoyo mpo yango wana. Bana, c'est l'avenir de lendemain. Bana, c'est avenir oyo kokende ntango okoki okola, c'est tes enfants. Yo succès ozwela kosala ngo nini? Bakatela voiture na chasse te, succès futa otieka. Grâce la pauvre nande mosusu wana, refurada soki refulada, soki refulada, asala nini na Kinshasa? Naza fière, je suis fière. Ozwi tana ovandi wazofinga Ferre Gola, papa Hervé, tu vois eloko basali yo. Yo kutu oye mpuku, bamatisi yo, po bato mosusu bayaka déjà ye likolo world, ndeti bajosé na ye déjà world, ayo déjà likolo. Donc naza kuna besoin te bamatisanga, mpo déjà nazala likolo. Sikoyo so na binga moko ma na mitia vraiment ke te internet yango nde bino bolingaka kisali te. Sikoyo bato batia yango. Grâce yo ozwa ata temps yo sala ata so video na vie yo ma yo so batie yo mapanzi likolo a na Paris. José na tie yo Chacha Dokolo, Chantal Bola bi te peti nanga na encadre bino. Sikoyo Grâce yo ozwa temps osala video na Paris, yo osali mpe video ke bazofilme mpe bato après obi eza mbongo. Grâce mokonzi babotama nango mbongo, babotama nango. Boyika pasi Grace la pauvre oleka na tele ya Kinshasa oza na nini na poto lakisa biso nao salle de bain nao lakisa biso nao douche place yo yo osokola masoko nao place yo osokola libolo no yo fia liboma yo oza liboma nasikeli yo nao crème epilatoire na ye na troisième chose oyo ba citron Omoni mwasi eh libolo na yo na lisoko na yo wana fo nika yango na citron yango nayebi te so na ndako no movanda ozala ata na citron na vie yo ndenge oza na nayebi te so molamuka na ntongo bike te naokende ka eniki mona okesomba leo fruit naosomba ba jus d'orange e ba banana ba orange na profite nasomba ba citron yo kosomba yo grace yo la pauvre imbecile mwasi anika yango mapeka no nika yango na citron. Masoko na yo nika yango na sito litu lisoko wana mukie wana oyo bakongo baba soki kalisoko soki tonini nikaka yango na citron ozokanga ebembe noso ya salite ya pauvre ya solo nasomba pavio yo osomba pavio seke bato babeli maboma grâce à la prochaine eh, naoyelo nyonso naoyelo bapapier ya ntango osomba ndako oza na contrat mpo so oza na crédit mondele abaka oyo eza niongo abetelo cache crédit tu payes tous les mois 100 euros. Soki eza crédit te, mondele oloba aotya naoyelo yo naosukiso mayele ebembe no nyama naotya libolo na ngai libolo asali te, libolo ya solo, libolo eza na sensi te, libolo eza gu te. Mobali aokota okoma be grâce baoyoko kitoko te. Mwasi fo oke bien, mwasi ntongo okota olia mosuni ya bien, mbisi mosu ya mbisi olia te, oza mbisi opola baolia nde na kati epola yo grâce mbizi soi disant ebembe no nyama na ye. Omoni so obandi osali orase, so orase, soki orase eh, na big jet mpo esali bambuma te, ozwi oyo otie ntango oraza mapeka no asolo. Oyoki grâce imbécile. Salela oyo na mapeka no, na se mapeka no mpo bambuma eleki oyo. Ozwi yango otie, eza crème mai ya mai ka ya eau fraîche kaka. So omoni bambuma eleki, okei opakoli yango, opakoli. Kende na pharmacie, kende na nini ya cosmétique, otuna, okuta baconseiller baza no bine nasalela nini mpo na nzoto na nga, nasalela nini. Balakisa yo nde eloko, balakisa nde intime onika libolo yango nde otiela monoko, ovandi mpe ofingi mpe yo yo Hervé, yo Ferre Gola yo. J'ai la bouche top, c'est ba maman mami. Donc voilà, je suis désolé, fena expliquer nyama oyo epola, eloko epola ya salité ya grâce aza position ta na sens te, ana loo te na via na mbongo te. Grâce aza na mbongo te. Yo nde fo bamemo baki Sankara memo na Monaco amemi so bajenda baki osiba kuna bapia yo mbongo. Yo yana eloko yo oyebi combien de fois Sankara apesa yo jenda na bavie? Yo zoba nyama imbécile. Omoni moto aza na nsima na maison mare aza te, nayebi yo mpe na oyebi so na okutu pa golf kizola, so na okutu pa golf kizola, grâce so na okutu pa golf kima. Oyebi so toza na ye dada na voiture, ozalaka wana, opesi ye dada mbote, ngai azala na kati ya voiture, grâce nayeba te. Mais jour na okutu pa président golf kizola na ACK, grâce na obeta, na obeto, na obeto mabe, na olakisi oza mokolo. Me na obeto osutuki nde kofinga kaka baleader, donc osutuki kaka papa Herve. Temps oyo ezwa o temps, ezwa o temps, osala nango mpe eloko te, eloko te. Bana moke bandi osala nango eloko te, oyoki eloko te. Grâce moto apasi, tu galère, oteka libolo, yo oteka libolo, oteka nzoto ya mabe, oteka mabele ezanga sens. Mpo so baotala neti bajeune fille moko batali matolo oyo e mpo tolo oyo omoni tolo oyo, tolo nde yo libele osalisi moko ezokende kweya koto mapeke bazobimo babiloko na mipanzi ezoyeba sansi te, ozalaka sali te. Grâce mama kaka oyo ya ngai abotanga grâce, so omiyebaka te, ozalaka sali te. Okomisala ndenge na vie, grâce oza propre te, grâce oza sali te, oza dégueulasse. Na mibali balalaka bwani pareil mpo ndeti mobali alalako grâce, ngai jamais na vie na ngai ata bisou alitama na kopie te mpo akopesanga ba infection wa liboma. C'est normal mpo boza bato ya salite kaka bambika bawangila batie tomati baai bambisi okauka basangisi babiloko moo boye mpo congolais aza moto ya salite. Bétise oyo atambola na yo mpo oyo eza moto ya salite. Grace moto ako accepter ba betises no aza te. Fille oza fille ya salite Grace. Moi je te dis. Oza fille ya salite naza malade na lamuki omoni biso nde ba mama po biso 2018 ofusu bebe lisusu aya. Fo bebe Jose na sala su bebe ya ekelamu. Ay navandi tranquille. Donc la soko nde basala libele. Donc la soko nde batayaka libele. Mo libele ya yo wana il faut que ozonga pa Chantal Bola la nde basala libele. Faut tuna Chantal Bola my paradis osala ye ndeni na libele no po libele na nga ekweyaka moko ekenda mopanzi silicone ekenda boye etengamaka ekenda ba position moko boye. Ah ça va namoni bato bakoma okota ah Jonsi merci Jonsi ah, franchement namoni bato bakoti voilà. Libele ya na position te Grace. Fia mpoka. Fia salite. Osomba pavillon na poto Grace yo Grace mbisi yo osomba pavillon. Na beli liboma. Lakisa nga na salle de bain na place osokolaka po na na salle de bain na nga. Lakisa nga na salle de bain na place osokolaka Grace nga naza awa na sokolaka boye po mwasi propriété na ye eza salle de bain na cuisine. Lakisa nga salle de bain na yo place yo osokola Grace la pauvre ya tete ya munene ya tete ya salite. Nayebi so ya ozwa ngo nika masoko na awa bolimbisa nga vraiment bato bokoti je suis désolé faut na déborder na mata non na silisi ete na continue na meme likolo paparazzi faut na mema mwana likolo faut na meme likolo.